Lelo nyakero nyakero tala mufange. Omone oyotolambe la basemula. Te tutu jibaluba. Nous nous sommes biso toza baluba. Biso toza ba kongole. Yo nyakero. Epay na yo. Olia kanini. Olia kaba. Madesu. Ozui mama ya 69 ans. Nyakero. Ozui mama ya 69 ans. Hein? Ozo mona mupangeo. Okokima Kongo, okokima. Okokima Kishasa wana, nazo senga na ba Kongole, ba kinoa, bo lamuka. Nyakero akoki kosakana na biso boyete. Ah, Rwandaise. Akoki kosakana na biso boyete, bo lamuka, bo kimisa ye na Kishasa wana. Azui mama ya 69 ans. 69 ans. Akangiye. Akangiye. A torturé et pour a singaye pardon, pardon ya nini. Hein? Est-ce que maman wana a lobi lukuta? Yo nyake rosana nozala kia ozo telengama. Hein? Formation ya malonga o salate. O bande ko sokola ba mibali na masoko. Hein? Formation na ezala kinini. Est-ce que yo za infirmière? Oza infirmière te. Ma kambo sali maman wana o kupakatambango. Ane o yesi la te ba kongole. Bo kimi sana kero wana. Boki misanya kero, boki misanya kero, Rwandaise wana boki misaye. Na se mupanje ou. Wewa nyakero mloko tupote la montagne mukongo mwetu. Nyakero mloko tupote la mukongo. Uya kwetu, mutu la chila kukasai, mutu la chila jivansi. Kivi wewa, kivi. Felix mgusela kwebi. Felix uvungusela kwebi. Felix abala yo wapi. Biso toza awo, abala yo wapi. Na butu wana ba mariage na binu abadil wana. Ba mariage na binu abadil wana. Lelo la musingana, la muki nyakero. Puisque na moni tuzo tika yo pona Felix. Me okanisi biso toza ba zoba. Biso toza ba zoba, biso ba kongole toza ba zoba biso. Mupanje u, fe oko kima kongo wana. Moyibi. Eh? Yoza moyibi yo. Okangisi mama ya 69 ans, po asenga yo pardon. Bana ya Félix, o boka bango na hiver. Ba mineur, baza ba congolaise. Avant tout, baza ba congolaise, tozo défendre bango, puisque baza ba congolaise. Tozo défendre bango te, puisque baza ba na Félix. Tozo défendre bango, puisque baza ba congolaise. Omoni oyo, oto lambe la kango. Kaka, mboka waneza ya yo. Kaka oza congolaise. So ki oza kongolese te oko pakatambango. Oko pakatambango na mboka wana. Ozo kompanyo. Ozui mama ya 69 ukangi. Ukangisi mama ya 69 ma. Tufitweba. Njimu kupenda mukafikeba. Ni bene kasai bajiba kulonda abu. Puisike bajanu kunyima kwa Felix. Kapa manyi mne. Wewe kaka jaku kabene kwando. Njimu lo kutufotela. Uye kwe tuku kasai. Mulu ata jivanshi. Kivi mukafikeba. Mukafike bate tubalo ana vita bwane kongo wetu alomwimpa wakula kutusombela chakabiji 5 kaloji wewa kaloji yoza mundoki nyakero za ndoki lelo na lamkileyo soki bozo comprendre te bokomona ba kongole bolmuka bobangate hein tozo vivre kaka ndenge ba komaki na bokonzi wana hein bokonzi wana est ce ba komaki bango moko. Hein? Tokanisa kike to pesa nani tisekedi nde wana Felix akomikuna. Na yebisi bino ba kongole bolamuka. Mwasi wana zo sakana na biso grave. Mwasi wana zo sakana na biso grave yo nyakero. Anu mupanjeo. Nje mkulu achila. Panje mkulu mwata mupanjeo. Mwako kwa mila ne onana mar. Onana mar de toi nyakero. Tu peux pas continuer à nous humilier. Hein? Nos mamans sont violées par tes frères et sœurs rwandais. Et toi, tu t'assis à Kinshasa pour commencer encore à nous humilier. Tu attrapes une maman de 69 ans pour mettre en prison, pour qu'elle puisse encore te demander pardon. Pour qui toi? Pour qui te prends-tu toi? Hein? Tu as expulsé les enfants de Félix il n'y a pas longtemps. Tu les as expulsés, non? Les enfants de Félix, tu les as expulsés il n'y a pas longtemps. De Kinshasa à Bruxelles. Est-ce normal, toi, Mukajeo?
Mama, bandeko ya, ya nani ya, ya bandundu. Bomoni makambo basali mama na bino. Bomoni ya, bola muka. Mwasi wana nyakero abima. Abima na Kongo na Kishasa wana abima muhibi. Bambongo nyoso wana hibi na, na, da, dans 3 ans. Est-ce normal? Bola muka. Nyakero muka fikeba. Muka fikeba kabichi. Tu vitueba, nyama, zoba. Mema njimwene kasai. Wako mwa, njimwene kasai. Nwa shibei, bene kasai bonsu ku presidansi. Bonsu ba, ba, ba menji, nwa ba shibei. Hein? Siko yo obandiko zwa ba mama, kaka mufanje yo tuto zo la kisa yo ha. Kaka ndenge to bandeko mwona ba koko na biso bazola muka, ngapena la kisi yo mufanje yo. Oko kima Kishasa wana. Mbulo yo, esi la te baki misa yo. Baki misa yo, mama so saneva. Ozo kanga mama so saneva, so dizan afingi yo. Yo nani yo muto, obandeko soko la masoko ya ba, ya, ya ba mindela awa. Ha? Obandeko soko la masoko ya ba, ya ba koko awa. Yo nani, même pas infirmière. Ta la mwashi yo. Bima kuna, je peux t'insulter mal. Je m'en fous complètement. Je m'en fous, je dois libérer mon peuple. Tu comprends? Moi, je dois libérer mon peuple. Et toi, tu viens t'asseoir pour commencer encore à humilier nos mamans. Okomona yo, zoba. Ba Congolais bolamuka. Mupanje yo, bolamuka. Ma kamwa sali mama, bovandate. Kishasa wana balo, kabino ou nini. Bolamuka, bo ki misa bango. Hein? Mon histoire zobo makuna na goma peuple la mukibino na kisasa kuna bomona kabangote bola muka